Oti pembeni ezwa ye. Eleka lelo tokozela Molière. Tanga na mona bato bayebele te naloba na kini. Tanga na bato loba na kini. Tanga loba na kini te bato bayebele kuba ebele na loba su te. Naloba koloba te. Omela nzambe. Omoni ndeko alali bolika moni. Mwana mwasi tokombolaka. Mwana mwasi tokombolaka te la donc oyo nini abimaka na bombo sikre la 24 awa donc tokombola mwana mwasi te ye dringi kaka ye miyemba na miyemba donc mwana akomi na bumbu donc ata ameli soda so ela bien ameli soda alali kao tozokomboya te ye dringi kaka dringi na dringi tala so ndeko la mwasi ye wana tala ndindi ndenge azomela kabote pusa na zwa ye pena te papa omona ndeko mwasi alangu yo koloba nini zodo de papa bana basi bazoluka bavie bazoluka babala vie ya boye eza bien te zododo papa zododo bazopekisa zododo bazolinga te bazolinga kotika te fo bakanga isi na zododo babetaka masango ezowuta lufu wana ezowuta lufu basamarine baomela na badiamba nyonso esangisi na balotoko zododo boye eza mabe awa toza na selema na komi na bumbu koto na ngai mabumbu bon ndeko ya mwasi oyo bon toyebi ke alukaka mbongo eza bulo na ye commerce nango wana mais atekaka atekaka biloko na aza nango na nzoto ligablo na ye sikoyo eloko nde ezobome boye ye mwana mwasi amelaka cigarette amelaka drink amelaka diamba amelaka lopipi lelo esali ye bongo eza lopipi na masanga donc oyo aza leki na biso ya balabala mais eloko akoma kosala yango tokoma koregrete eza nango eloko ya mabe te mais eza nde putulu eloko mwana mwasi putulu wana akomi na bumu na ngambo ya na kwa endungini bango bafandaki mayala yaya ya ya dete mandita akufa mais leki na ye ya mwasi nde ye mosala na ye asalaka yango butu ateka awa ligablo na ye ligablo na ye yango so otali bongo awa ya transparent donc na sa drink wana basali ye mosala donc ye leta afaza suivi oyo ya kotambolaka na butu mpo alukaka makambo alongolaka bango na banzela oyo eza alalaki awa alali awa te basali ye mosala kote mosusu aye kolala nde awa alali nde kote mosusu aye kolala nde awa mosala nde asali ye kote mosusu awa ye kosiliselaka pongi komona likambo oyo ndeko mwasi alangwe supu na tolobo yo etake papa okoloba nini bon esali nga mpasi mingi aza leki na biso ya quartier euh, boyane azalaki masa na biso akufa mais ye aza peti na biso bienvenu toyebi ye ntina ye na ntongo na ekute ndenge alali boye epesanga mpasi mingi alors yango sikoyo nakozela kwiti esila ye soki okutani bongo nayebisa ye mbala nsima azongela yango te mpona epesi nga mpasi makasi ti bato batonda boye bato nyonso bayebi ye oyo nyonso batondi ya bayebi ye aleki na biso eza mosala na ye aza mwasi ya ndumba asalaka na ye bon awuti badiringi neko aye nango na ntongo aye kofanda nango awa alors tozela kuta esila soki okuta ye nde boye tosolani mpe bien nakotalisa ye mbala nsima azongela yango te eloko mosusu akoloba eza te bana basi boye vi mabe vi mabe bana basi baoluka babala vi mabe biso boye te papa boye te boye te ezalaka te bapesa esi na zododo Gambela Maringa Gambela Maringa Gambela Maringa Papa tayo moko mwasi mpe ya kitoko boye kolala boye eza mpasi mingi po opesaka conseil na basi oyo lelo tokoma basi bama oluka yo sikoyo olingi bavi moko ya kindumba ya badri ya bakwiti ta neti boyaki ya kitoko te bandumba.